Banda na banda ministère na nga, moto moko te apesanga lopango, moto moko apesanga te mbongo nasomba lopango. Et je vois pas comment ni mbongo natinda bana na poto. Ngonde, hein? Yokomi esengelaki ba, ba eza na motu moko te apesa yo mbongo ya lopango tata, hein? Ke ozofutela ngai nayebaki yo na matonge, Nayeba yo na matonge, Ezali na bato mosusu bavanda na ba fin fond, hein? Na babalie nde bakitani balobaka, nzoka nde balie eza te bisika biso ezali mabele mame, Mabele nyonso epesaka bomoi. Zalaka malamu mpo toya na mokili mpo na kobongisa malamu, eh? Babiso oyo toza bankento ndenge bomonaka par rapport par rapport, eh? Ngai tata Vemba ayebi bisika aza na France, napesi ye mbote. Nakenda Angola mpo nateka esika na ngai, Mpo napesa bakoko mpe bakokololo na nga balia bamela. Bino moko na kati ya diblabla bazwa Jésus triste, neti bozwaka histoire yango eza nde Jésus triste, eh? Bamatisa ye na ngomba, balobi afukama mpo bapesa biloko nyonso lokola ye ezalaki nango Jésus triste te ya mundele, parce que mundele aza matérialiste, ezali moyindo ayebi mokili eza ye, akofukamela nani, eh? Nzambe asambelaka te, Nzambe abondelaka te, nakosambela nani? Moyindo moto abomela bino Jésus triste na bino wana, Bino moto boteya bato bisenga mokili ekoleka. Oza na mokili, tika yango eleka. Bino boya na nzoto te, bolobaka bokobunda na nzoto te, bokobunda na molimo, tika makambo ya molimo esala. Mais pourquoi? Mon père et ma mère sont mes parents. Nzete bamatelaka yango, bakitelaka oyo balonaka yango, babukaka. Olingi basala yo te, kosala mpe moninga te. Bandeko ngo okomona ntango ozolia pilipili lokola echargeaka mpe yo eza pile mpo na yo epeso mpeve, okomona okotoka. Ozomona bandeko na ngai, motoki wana bandeko babimisaka yango na nini? Babimisaka yango na mbangu, babimisaka yango na fufu ya moto, po motoki ezali moto ki seki yango batiaki kombo kiki na makaku, ezali kaka yo yayinki ezali yo moyindo. Monoko ya liboso eza kikongo, na nsima lingala. Natie entre parenthèse, oyebi par rapport à par rapport na kendaka ntango nakendaka kosomba biloko na restaurant, ntango nakomaka na États-Unis, na New York, nakiti na New York bandeko. Ntango nakomi na New York, nayebaka te ndenge ba Nigeria bandeko na ngai nalingaka bango mingi makasi koleka. Nayebisi bino bandeko, nasombi plat, nazonga na ndako, nzoka nde bakonza bapilipili nde bango yango omonaka ekozongisa yo, ekoregenere yo, yango okotokatoka ntango okolia okotoko ngo. Vous dit que oui, Dieu se repose. Et Dieu se fatigue. Et Dieu se répand. Dieu qui se répand, vous êtes sérieux? Mais Vous êtes est-ce vraiment que, sérieux là? En tant que Christ, Ah, est-ce que pareil. tu parles? Sikoyo na mwa mawa mpe na esengo mpo bato deja bazosansumuka, bazopusana yango, balobi likambo kino moyindo akozwa maturité mpo oyeba nkombo wana die oyebaki yango epai ya nani. Kasi bato babimelaki bino diblabla eza katolike ti, Domination internationale européen unie yango basanganaki tufi wana, balobaki mpe na balisanga na bango boevangelize bango, kasi boyeba ke baza na banzambe na bango. Boyebi yango nzoto oza na matoi esengeli oyoka yo ozokamwa. Dieu a se repentir. Oh, Dieu esengeli a se repentir parce que Papa Roma tufi baboyaki kocélébrer, hein? Ba DP balusa na nsima, hein? Mais lelo bandimi kocélébrer ba DP, hein? Po bango moko base déguisaka à l'ange de lumière, L'ange de lumière na bango debombaka bango mpo omoni bango balati pembe, okanisi baza pole, Bato baosalela nzoto ya malamu, nzokande bazosalela molimo ya malamu ti siko babimi na nzoto na pole. Lokola eh, moi bomoi, nzokande na sesesese na bango, Balati bastring, kasi ye wana die yango, Nani akotalisa ngai na mokili mobimba oyo eza na président nani oyo azwa bokonzi kasi akutana na Papa Roma te? La Ferre, hein? Est-ce que boyebi ke ntango bakangaki ye na prison liboso, o mwana mwana na ye ya mwasi ebimaki bongo, boyebi teke ezalaki prison break, Ke mpo totika yo, fosala boye, fosala boye, fosala boye, Ye moko ayebi. Yaya, oyo eza ngonga malamu, eh? Kokogola banga makambo, makambo emesana kobanga yo. Tala leki na yo oyo, oh, soki Gola akendaka wana, atika nzoto. Tala bato ndenge balobaki, lelo bazoseka yo, eh, balimine yo, balimine yo, baboyi obeta concert. Yo moko oyebi ntina. Ntango tooyemba, bandeko bayebi, nalobaka yango, nalela mutakala na badem sorte, mutakala oyo alati elamba te. Ata oboyi, soki olingi osuba, kotikala bolumbu kote wana. Ata balati so elamba chinois, batie kodia mpo osuba, kotikala mpo bakoko bamona ndenge basalela yo, mpo owuta mutaka, owuta mutakala, ozonga. Tolobi bakaka bavutukidi, bavutukidi lelo te, bazonga deja. Bandeko, boyoka, boyokaki mutakala lata kupe, akolata te. Mutakala lata kupe, nakolata te. Atala lelo oyo ekombi oyembama, yo ozoyoka yango kaka boye. Ezaka nde tolobela bino ti bandeko babeti maboko mpo Papa Roma tufi ayaki na stade, bavandi na Stade de Martyr na tata Chilombo, bato bazobeta maboko. Félix oyebela match esili, ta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 . Bato bayokaki yango bongo. Me biso bakoko mpe bakokololo na biso bayokisaka biso lolenge baloba: soki ozali nanu elenge, yekola koyeba tala kwanga. Koke kotuna tala kwanga te, ça veut dire yekola koluka. Toyokaka na M mpe na W, ngolu bakoko apesa biso, totalisaki bino elingi koloba nini. Boya, makambo ezali minene. Boya, makambo ezali minene. Balobi makambo ezali minene, makambo ezali minene. Balobi makambo ezali minene, makambo ezali minene. Mbote na biso bandeko, ezanga bino bamikelamu na bandi boya malamu, mponga aza malamu makasi ebende kutu pete. Bandeko, lelo tokolobela bakodia kaka nde tomesana koloba, oyo bakitani babengaka parler ya langue, oyo biso totalisaka bandeko parler ya langue. Yango wana nde lisese, ndenge moko bakoko mpe bakokolo na biso ntango batalisaka bato ke mosapi moko esukolaka elongi te, elingi koloba mpe te ke mosapi moko alizwa bamisapi banda kosukola elongi. Elingi koloba moto moko akoki kosala eloko nyonso na mokili oyo ye moko te. Tokolobela sur pilipili mpo boyeba utilité nango. Tokolobela oyo azala chrétien, aza chrétien, demi ngonde, makambo ya feti oyo nde bakoko kaka bakokololo bakokamba biso, ndenge bato bazofete Noël tufi, baofete oyo ezali bonne année tufi, bazoyeba te bonne eza nini. Mwana mosala ya mwasi, donc boyebi kaka bango babandaka na bakodia comme code nde bango balobaka, babengaka biso race mère, berceau de l'humanité, mpo ezali mama nde moto atiaka mwana na berceau. Donc ngai nalobaka ngonga moko parent de l'humanité. Mon père, ma mère sont mes parents. Mais pourquoi ngo? Donc bandeko, ka nde tolobaka système ya matembele, malembe eza na kati ya système ya matembele. Boyeba kotanga oyo ezali bobiso. Ka nde tokobaka koloba, mbote eleki bonjour na elengi, mpo ezali kiboyo. Oyo ezali tokokoba mbangu mbangu ndenge système ya matembele banki. Donc accélération, première vitesse, deuxième, troisième, ti toomata. Botala nano video oyo, bandeko ngo. C'est une vérité authentique. Quand vous lisez la Genèse, mais c'est tellement rempli d'erreurs. Comment vous pouvez dire que oui, Dieu se repose? Et Dieu se fatigue. Et Dieu se répand. Dieu qui se répand, vous êtes sérieux? Mais vous êtes est-ce vraiment que, sérieux là? En tant que Christ, Ah, est-ce que pareil, tu as beaucoup, il y a eu tellement d'interpolations. Il y a eu des vérités. Moi, je confirme ce qui est vrai et je rejette ce qui est faux. Parce que tout n'est pas faux en réalité. Il y a des vrais enseignements qui sont vrais et puis il y a eu des interpolations. Bandeko, bomoni ndenge prophétesse Tufi ndenge azotutuka, me aza ndeko na biso moyindo. Lelo kaka nde totalisaka bandeko, tozopusana. Kasi bandeko, lelo eza lobi te. Lelo eutaki koleka, kasi koleka wana bakoki koyebi biso mpe olekisi mungwa. Donc oza na avance. Biso tozala, tozali, tokozalaka. Nalobi boye na ntina nini, bandeko? Mpo bososola eloko moko. Mama oyo, makambo azoloba aza ya biso, akozonga ntango ifwene, ntango ifina mene. Tala lelo oyo, moto na moto ayeba deya komiyeba nani azali, mpo ekosarrêter te. Bokende na likolo, bokita na se, na loboko ya mwasi to ya mobali, bokosuka kaka na nkata. Bandeko, Dieu se repose parce que totalisa bino Dieu ezali God. God balusa na nsima eza dog. Diego Cao wana tokómi na portugais, mais touti koloba bino God na anglais. Donc comme mokonzi ya bambwa, kao eza bambwa oyo mpe alingi oyo na ngai kotalisa Dieu, kobimisa chien na français, akoyoka yango na kolakisa, hein? Dieu wana apemaka mpo ezali Papa Roma fatigue tufi, Eza ye boboyi. Sikoyo bososoli maloba oyo bakomi kuna. Bakulu bako bozwa lokumu. Toloba, toloba, tolobi, tolobi, tokolobaka. Tala lelo oyo ke Bibilia wana ezali masolo oyo eleka na se ya mokili oyo, oyo eleka ya bakoko na biso na bakitani na biso, oyo bakoko na biso balakaki ekozala, mpe oyo bakoko mpe bakokolo na biso bazotalisa biso na ngonga oyo eza na kati ya diblabla oyo babengi bibliothèque. Yango oyo sikoyo, sikoyo na mwa mawa mpe na esengo, mpo bato déjà bazosansumuka, bazopusana. Yango balobi likambo kino moyindo akozwa maturité mpo oyeba nkombo wana. Die oyebaki yango epai ya nani? Kasi bato babimelaki bino diblabla eza katolike ti, Domination internationale européen uni, yango basanganaki tufi wana, balobaki mpe na balisanga na bango, boévangéliser bango, kasi boyeba ke baza na banzambe na bango. Boyebi yango, biso toza na banzambe na biso. Nzambe, nzambi, nza tozotalisa bato, toexpliquer mpe bato, ezali mokili ya mozindo, Voilà, Nza ezali koya ya mozindo, mpo nza, nza wize eza koya, nza eza ko mokili, Sikoyo die wana eza Papa Roma tufi boza kodéfendre. Sikoyo die oyo boyebi bisika te nkombo wana euta, domination internationale européenne, baotola bino, baoseka bino. Me bankulu bako bozwa lokumu. Tozopusana, bososolaka die tufi wana na bapetits die na ye ezali bamacron tufi, bato maneti tufi, Bandeko, tozopusana ti bomoi te, bokomi doya kosansumuka, Bolobi masolo ya bosolo eza na kati ya diblabla na oyo ezali Ya bosolo te eza na kati ya biblabla, donc ya mensonge ya mutu na se ya chiffre 6 ya mutu na se mwana azobotama, eh? Na oyo ezali ya chiffre 9243 ya mutu likolo. Yango tozokoba kotalisa bino bandeko na biso, mokili mobimba ezala Kongo. Bofungola miso. Jardin d'Eden eza awa Kongo, mpo ezala na se. Botunaka sikoyo mpo balobi Dieu d'Israël, bazoba mpe Israël. Israël yango esika guerre ezali. Bandeko, boza na misu bomona, boza na matoi boyoka, boloba malamu, boyeba oyo nini bozoloba. Jardin d'Eden eza Kongo, eza na biloko nyonso oyo yo oza nango moyindo, mpo yo oza Kongo ya bisika biso. Yo nde bandeko na ngai, eh? Oza cher, oza na chair na nzoto, oza na matoi, esengeli oyoka. Yo ozokamwa Dieu a se repentir. Oh, Dieu esengeli a se repentir parce que Papa Roma tufi baboyaki kocélébrer, hein? Ba DP balusa na nsima, hein? Mais lelo bandimi kocélébrer ba DP, hein? Mpo bango moko base déguisaka à l'ange de lumière, L'ange de lumière na bango ebombaka bango, mpo omoni bango balati pembe, okanisi baza pole, Bato baosalela nzoto ya malamu, nzoka nde bazosalela molimo ya malamu ti siko babimi na nzoto na pole, Lokola eh, moi bomoi, nzoka nde na sesesese na bango, Balati bastring. Kasi ye wana die yango, Nani akotalisa ngai na mokili mobimba oyo eza na président nani oyo azwa bokonzi kasi akutana na Papa Roma te, Nani? Il y a eu tellement d'interpolations, il y a eu des vérités. Moi, je confirme ce qui est vrai et je rejette ce qui est faux. Parce que tout n'est pas faux en réalité. Il y a des vrais enseignements qui sont vrais et puis il y a eu des interpolations. Na kati ya biblabla olobi vrai enseignement ezali oyo ezali bosolo ya bakoko na biso baloba. Bango mpe bayebi ke eza bosolo yango bakoma fin du monde, mpo Bible wana moyindo te moto akoma yango na kompani moko te na Afrike. Esalama ebande kouta Rome epai ya Papa Roma tufi die wana oyo bomituna: eske die, eske die sikoyo die yango omona ye, oyebi ye? Biso toya bato Nzambe, mpo toya bana Nzambe, Kaka kimpavita, kaka zinga, kaka mafuta, kaka makeba. Banzambi na biso batelaki biso, batata mbengu mbengu ba Kimbangu, bango wana batata na biso, Biso tozali ndenge baloba, oza na nkombo tata na yo, mpo tata na yo nkombo na ye Songolo Pakala, tata Tabala, Yango lati nkombo na ye. Mwana Nzambe azali Nzambe oyo azotambola lokola Nzambe, oyo azali na mpeve lokola Nzambe, oyo milingi moto milinga ye nde wana azali Nzambe, mpo azotosa banzambe na ye, alati nzoto ya banzambe na ye, kaka menga, kaka makila wana euta, Epai ya bakaka na biso. Yango biso toza na yango nde na kati ya diblabla wana toza na 243 oyo ezali paradiso, Oyo batalisaka bino te, oyo botunaka pe te, mpo esalama nyonso na se. Israel oyo balobaka yango esika guerre ezali 243 mutu likolo. Congo, Congo eza mokili mobimba. Bosolo oyo yo ozoloba eza ya bosolo mpe na bosolo te, eza kuna mensonge nde ezali chiffre 6, hein? Mensonge, franc-maçonnerie, France, bato ya franc, 00, hein? 33, bato ya mutu na se. Il faut bososola ti, il faut bokóma bandeko na ngai, Moyindo milinga sasumuka ntango ifwene, ntango ifina mene ngo. Faut dire vrai, même sika moni na mi bandeko awa eza lupango kofutela te. Sikoyo bandaka bana ministère nanga, motu moko te apesanga lupango, motu moko apesanga te mbongo nasomba lupango. Et je vois pas comment ni mbongo natina bana na poto. Nyonso ezaka ngolo ya Nzambe. Soki Nzambe asimba un jour bana nanga motema, asimba motema, asimba lupango, gloire à Dieu, Nzambe ya kosala eloko te. Ezaka naza na lupango te. Sikoyo nga nasala nini? Bapesaka mbongo te. En tout cas natondi Nkolo. Ala kokamwa demi ngonde, hein? Tata ngonde, Bapesa bino baproduction, bobanda bamiziki oyo ezali mystique, eh? Mpo miziki toutaki koloba yango, toexplike bino na video ya se, ezali mystique. Bobanda yango na ya koyembela Dieu d'Israël oyo esika guerre ezali. Bapesa bino bapapier, batya bacouleur, bacontrat na mensonge, kaka ndenge ndeko mwasi wana lelo lobi mpa kososola babiloko atie na suki ye azokanisa ezosala ye takataka, nzoka nde ezoko donc fume préjudiciable à la santé. Yango wana wana nde babongoli ye, Bomoi mai, eh? Mai eza bomoi. Ale bakomisi ye 20, balangwisi ye, atie oyo ezali bakabelu, Loposo na ye, eh? Ezali mwindu, mwinda etakataka ntango nyonso, Eza na melanine na kati, bayebi motuya na yango, eza na nyonso, eh? Ale bazwi, babongoli mai oyo eza bomoi. Epai ya Moïse abongoli yango menga makila, epai ya Jésus Christ abongoli yango vin mpo elangwisa, eh? Bazoboma loposo na bino, eh? Akokoma mpe mpo azopusana, Kasi basombi nyonso wana na bapapier batya bacouleur na kozanga koyeba. Basombi mensonge na bapapier batya bacouleur na kozanga koyeba. Olia somba pondu mpo bakomisaki oyo ezali ngonga oyo, eh? Na bapapier batya bacouleur ya bango. Me tozopusana, nyonso ekoleka, ya bosolo nde ekotikala siko na siko, liloba ekotikala siko na siko. Biso toza te la, la parole s'envole, les écritures restent te. Biso na maloba eza na nguya, na makomi eza na nguya, mpo nyonso ezali biso na kati na biso. Boni boni lelo, eh? Demi tata ngonde, eh? Yokomi esengelaki ba, ba, eza na motu moko te apesa yo mbongo ya lopango, tata, eh? Tozofutela. Ngai nayebaki yo na matonge, Nayeba yo na matonge, Ezali na bato mosusu bavanda na bafin fond, eh? Na babalie nde bakitani balobaka, nzoka nde balie eza te. Bisika biso ezali mabele mame, Mabele nyonso epesaka bomoi. Zalaka malamu mpo toya na mokili mpo na kobongisa malamu, eh? Babiso oyo toza bankento ndenge bomonaka par rapport par rapport, eh? Ngai tata Vemba ayebi bisika aza na France, napesi ye mbote. Nakenda Angola mpo nateka esika na ngai, Mpo napesa bakoko mpe bakokololo na nga balia bamela. Bino moko na kati ya diblabla bazwa Jésus triste, neti bozwaka histoire yango eza nde Jésus triste, eh? Bamatisa ye na ngomba, balobi afukama mpo bapesa biloko nyonso lokola ye ezalaki nango Jésus triste te ya mundele, parce que mundele aza matérialiste, ezali moyindo, ayebi mokili eza ye, akofukamela nani, eh? Nzambe asambelaka te, Nzambe abondelaka te, nakosambela nani? Moyindo moto abomela bino Jésus triste na bino wana, Eh? Nakobondela nani? Ngai naza na nyonso, naza na malala, eh? Naza na manga, naza na paipai ya mobali mpe mwasi. Omoni ngonga tokomi, tozokobopusana ndeke ndeke mpo bino bokumisaka bato ya libanda, Bapasteur boza mpena bafaux pasteur, bazalaka te, bazali mpena bapasteur mpo misala na bango yango wana bapasteur, eh? Tala lelo oyo, Bakoko batikelaki babiso bangonga ndenge bomona na diblaba batie Jésus abandi mosala na 12 heures, soki na 12 ans. Bososola, nyonso eza makambo azaka ezalaka te, eza kaka kodia. Batikelaki ye ngonga. Biso ntango tobandi mosala ya bakoko, tozo tozongelaka bakoko, bapesi biso ngonga yango oyo ebandi, eh? Tosalaki na nzoto mpe ntango tozosala na nzoto mpe na molimo, mpo toza nango nyonso na kati ya kibomoto, eh? Mwa moke tozokabola na bandeko, eh? Me bino bolingi kaka bapesa bino bongola, bongola, bongola. Bino mutu boteya bato bisenga mokili ekoleka. Oza na mokili, tika yango eleka. Bino boya na nzoto te, bolobaka bokobunda na nzoto te, bokobunda na molimo. Tika makambo ya molimo esala. Mais pourquoi? Mon père et ma mère sont mes parents. Nzete bamatelaka yango, bakitelaka oyo balonaka yango, babukaka. Olingi basala yo te, kosala mpe moninga te. Bandeko, okoloba bakabelaka yo te, to nandima te ke bakabelaka yo, to yo tikala kokabela mpe te. Yo mpe okabelaka, me bakabelaka mpe yo. Eh? Oza mwana mobali, oza mwana mobali, Yaya, ata bino moko, eh? Oh, bongo mateya bino boteyaka oyo bopetikisaki bobiso, eh? Likolo bapapier batya bacouleur, botie badimba offrande, bozokebeta baconseil bape bino bapapier batya bacouleur, eh? Mais na kati ya diblabla ya bino balobi: vous avez reçu gratuitement, donné aussi gratuitement, eh? Jésus Christ na bino, eh? Ba homme riche nakende yango na par rapport po bocomprendre. Bande kobenga ye, baya kolia na ndako. Bamosusu baomata na banzete. Ntango toolobake mundele amataka na banzete boyeboye te, akomi nde komata na banzete. Eza babiso oyo, eza bakaka na biso, masolo bakaka na biso Kimbangu, Bakaka na biso Kimpavita, bakaka na biso mafuta bolamu mpe bosolo ezala kobouger bato. Mama ya kolia awa, tata ya kolia epa na nga, zwa boye. Olingi oloba bapesa yo te, bapesaka yo te. Sikoyo olingi nini? Botika malobo boteya bato, eh? Esala mpe mpa na bino, eh? Bolobela bato, eh? Nyonso ekoleka, eh? Cherchez d'abord le royaume des cieux, tout vous sera donné. Banda oluki royaume des cieux, yo moto oza na mabele, tu nano epesameli yo te. Il faut omata na likolo. Kasi maloba bolobaka yango wana ti toza na ngonga malamu, malamu ezongi. Toza na ngonga bosolo, ngonga bolingo, malamu etie nyonso na kati. Nzete bamatelaka yango, bakitelaka. Ah, topusana, bokomomona ngo bandeko. Nzambe apungu tolenda Kongo mongali nzakoma nzambe mungu baba bedi mokolo bakoko mpe bakokololo nyonso bakobozwa lokumu. Hasard ezalaka te. Ka nde nalobaka, telefone ekataki, esengelaki epema nde nafungola lisusu ndenge bozomona. Bon, tozala, tozali, tokozalaka ntango nyonso. Tokomi kote ya pilipili. Ndeko, pilipili ezali pile. Maloba kutu nalobaki, bandeko, na video moko euti okata, donc eza enregistré te mpo kaka ekati. Namoni nazongela yango. Biloko batya biso mosika eza kati ya nzoto na biso. Bakoko basala oyo omoni eza mosika na likolo, mpo balobi bakoko na biso batalisi biso likolo na se, nyonso ezali biso. Na se wana ozotala, okomona pilipili. So otala likolo, okomona moi oyo totalisa moyindo, ndoi ya moi. Moi ekocharger yo otakataka, eh, yango omonaka soki ntango moi ezali, bato nyonso, eh, moto moto oyo batene balobaka shosho. So malili omwa mpe bato, donc bato baza te na circulation, bato mpena bakoti ndako. Voilà, donc charge quoi. Pilipili na ndenge ya se eza pile. Nakumisi bakoko mpe bakokololo na nga, kokololo Temo oyo atikelanga loyembo e kokochona. Bazalaki kosoka pilipili. Bandeko na nga, nayebisa bino, bandeko oyo baolanda nga bayebi, oyo ya libota ya nzoto bayebi, mpo bandeko na yo eza baoyo balingi yo, baoyo balingi ngai na libota, na baoyo balingi ngai mpe na liboka oyo ezali bobiso, eh. Mbote na biso, toza kaka biso moko elongo. Oyo abotami na libumu ya songolo, azongi na libumu ya songolo, azongi na libumu ya songolo, mais tozalaki na biso kaka esika moko, touta na motu moko. Ngo okomona ntango ozolia pilipili, lokola echargeaka mpe yo, eza pile mpo na yo, epesa mpeve. Okomona okotoka. Ozomona, bandeko na ngai, motoki wana, bandeko, babimisaka yango na nini? Babimisaka yango na mbangu, babimisaka yango na fufu ya moto, mpo motoki ezali moto ki seki, yango batiaki nkombo kiki na makaku, ezali kaka yo yayinki, ezali yo moyindo. Monoko ya liboso eza kikongo, na nsima lingala. Natie entre parenthèse, oyebi, par rapport à par rapport na kendaka. Ntango nakendaka kosomba biloko na restaurant, ntango nakomaka na États-Unis, na New York, nakiti na New York, bandeko. Ntango nakomi na New York, nayebaka te ndenge Banigeria, bandeko na ngai, nalingaka bango mingi makasi koleka. Nayebisi bino bandeko, nasombi plat, nazonga na ndako, nzoka nde bakonza bapilipili nde bango. Yango omonaka Banigeria wana, nalingaka bandeko na nga Kongo wana ya moi somo. Bango kokosimba moko te, mpo bango nyonso bazali charge lolenge moko, bandeko. Bango plan na bango ezalaka pilipili. Bao bayebi, bayebi, bandeko. Nazwi yango, naye nango sikoyo, naye na bana, tolia bana na ngai. Bandeko, tokamwe, tolobi bametiaka pilipili pembeni. Nzoka nde nga su nasali nini? Nasombi biloko, nzoka nde bango bamelangeaka pilipili na kati. Nasengi su pilipili pembeni, mpo nga na mesana kolia bongo. Bakoko na biso, koko na biso tona na kokololo na biso temo, bango mpena bandeko kosoka pilipili, bandeko, eh? Kotoko ya wapi? Nzoka nde kotoka wana, Motoki wana ezali motoki, eza moto, ezali kiboyo, Ntango ozotakataka, ozokima mbangu, ngumba mbangu, ngomba mbangu. Yango natalisa bino mpe kimbangu elakisi nini. Neti bamabele, bakaka na biso mabele lisi, banguma, babomengo, batata na biso kanyama. Donc bakombo nyonso tozalaka nango, nyonso tozalaka nango ezali biloko oyo tokuta. Donc na bakombo ya bamboka oyo tokuta, mabele ezali kaka bobiso. Nyonso wana eza biso. Yango mpe omonaka mwasi soki aza na zemi, bazoloba aza nanu likolo, aza na ngomba, mpo azalaka na pema ya koleka kutu ndenge azalaki. Ifo bato bayeba yango, mpo aza na oyo aza na kati, azopema, apesi mpe susu pema. Bazalaka na bampeve kilikili kati na nzoto na bango, mpo baza na molimo, na molimo oyo etindami kati na bango. Donc mokokoli kokodikoko oyo ezozonga na, donc na mabele, na nzela ya mama oyo aza na mabele. Bandeko, okomona moto azongisi, akiti nanu te te, mama aza nano na ngomba, aza likolo, mpo aza na zemi, aza na maki, aza na eloko ebandi zero, Ntango ozomona na pilipili, olia yango te, eh? Nde okotoka nanu te, mpe pilipili wana eutaki na se ya mabele, na libumu ya mama. Omonaki yango nanu te. Ntango ebimi, omoni yango rouge, ezotakataka lokola mwana avandaki lokola sanza. Ozomona ye te, mpo aza na sanza, aza na butu, na molili, na mabele. Nzoto eza mabele, lolenge mpe pilipili evandai na mabele. Nde na nsima mabele esanzi yango, omoni sikoyo pilipili yambo olia yango. Lolenge moko mpe mwana, ntango kaka sanza abombaki ye na butu oyo ezali libumu, ntango asanzi ye, akomi na Bomoi na moi alati nzoto minzoto talisaki bino yango. Ndeko, motoki na yo wana ebima na pilipili, mpe ntango ozozala charge na moi, ndeko, ezali yo eza korejeunir yo, ezopesa yo oyo ezali kiboyo, Ndenge olalaki sanza esali na molimo, ndenge motoki wana ebimi elati nzoto, ezali kiboyo kaka. Nakolobela yango, bandeko, nakopanza poke yango malamu ndenge bakoko bakotinda ata mokolo mosusu. Donc pilipili ezali motuya mpo na yo, ndeko, mpo na kolia yango na lolenga molimo, mpo yambo ebima na mosuni oyo omoni na nzoto boye, euti na mokili ya molimo. Mpo omona yango, ozwa ata mbuma wana, okotisa yango na sa mabele, pili na yo ifo oliaka yango mingi. Sikoyo bango babande baolobaki esilisaka pema. Omoni mutu na se chiffre 6, me bosolo ezali 243 mutu likolo. Yango nde epesaka pema, mpo ntango moto kimi ezongisi baorganisme ndenge ezalaki, elongoli bagraisse baoyo esengelaki ezala te na banzoto na yo, Ekosala mpe ose rejeunir na molimo, mpo omona mpeve kati na yo. Moto akoya kosimba yo te, makila na yo ekoswa. Lolenge tolobaka Kongo bololo, likasu, sukali na biso, fo oliaka yango, fo omelaka Kongo bololo, mpo makila na yo, bakoko mpe balobaka ntango nyonso, meka komona makila na nge eza bololo. Esengeli yo swa menga na yo ezala pilipili, ezalaka charge ntango nyonso na moi. Yango tolobaka mela moto, mai ya moto, moto milinga, ezali mai ya moto, ya moto mpo etokisa yo, Ntango ozobela, biloko etoki, ebeli, ebimisi milinga na lifinuku, komona motoki nde na nsima biloko ebeli, ekoki, ebongi nzoto na yo, ebongi na molimo na yo, okimi mbangu. Yango omoni, ntango mwana aza nanu lokola maki na kati ya libumu, ntango mama Kongo azalaki atie mwana ya mwasi na libumu lokola mapasa kati na ye, yambo abota mwasi na mokili na mobali, lokola nzete ya paipai ya mwasi na nzete ya paipai ya mobali, bandeko na ngai, esengelaki pema. Motu nyonso so azokima, eza pema. Mama, bandeko, ezongisa yo yango. Mwasi mpe soki aboti, akomaka lokola koko oyo ya elenge, oyo bakitani babengaka bebe, ase rejeunir, mpo awutaki likolo na ngomba na mbangu, avandisaki maki yango. Bana mosusu boyebi te, babimaka na bakoko na bango oyo babengaka baplacenta, et puis na maki ronde na bango wana babimaka nango nde maki. Ntango mama aboti ya mwasi na mobali, atie na mokili mama sanza, ndenge totalisi na video ya se mpo bososola sanza nde ye wana akomaka kaka moi, moi bomoi na nsima abimisi minzoto oyo ezali biso. Nde maki wana bapesa yango, basimbisa yango epai ya mobali. Mwasi asimbaka yango, azalaka na yango deja. Esengeli makidi, maki, maki. Euta sikoyo epai ya mobali oyo mama apesaki ye. Mpo mobali totalisa bino soki okati oyo ezali char de combat na yo komona lidusu ya mama. Mama moto apesa ye. Tokosola yango boko comprendre semence. Nzoto eza mabele. Bososola bobiso, totanga bobiso po tomiyeba. Makidi wana eza maki. Kima na Kikongo ezali eloko. Kima na Lingala ezali lokola mbangu, mbangu, ngumba, mbangu, Ngomba. Po mata ngomba fo ozala na mbangu. Yango omonaka pe mobali a transpiré. Yango komona mama na tongo tongo akokomba. Soki asalaki yango kutu na lolenge ya malamu. Bandeko na nga, il faut mona sourire, ba mbote. Mbote na biso, kolele, kolele. Voilà bandeko. Lia pilipili. Ebakso mpe lokola bandeko na biso tolakisaka ba exemple mpe yango tozolakisa bino. Tala bandeko na biso Nigeria bazalaka kaka yeyeye, Ngebu ngebu, moto moto, komeka kutu te. Nakutana na affrontement moko boye bandeko, Nigeria na Sud Africain. Nigeria asilika, abimisha lichette. Salopard. Salopard. Lion. Yepe 234. Bandeko na biso Congo Zulu oyo babengi Afrique du Sud, lokola batia bango molimo ya kokabola. Venez. Nalingi basala lokola bakitani babengaka ba intimider moto ya pili pili oyo azalaka deja makila moto moto. Oh, vitesse du sang. Oh, yaya. Mais so makila ekangami yo, etambola su te, okomi na malili. Etambola su te. Foza moto moto ndeko. Moto milinga. Ezanga te nasala yango tokuta yango. Kombo wana moto. Ezala ezali ekozalaka eza kaka biso. Tozala tozali tokozalaka. Ndeko moto milinga miyeba. Nigeria abimisi lichette. Abimeka ye kuna Sud Africain tufi oyo batia bango bandeko na ngai ya kaka Zulu ya Congo Zulu. Na Yas ye na nini mutuka na ye ya se. Nigeria bi meka meka omona tokopapana meka komona ale bakomi kutu kobondela Nigeria pile. Nkanda eza mboka na biso. Nzete bamatelaka yango bakitelaka, oyo balonaka yango babukaka. Bato babalusi ya bandeko na biso moto. Balingaka bandeko na bango te. Eza banani ba oyo bavanda na bango. Bato ya monde baye kosala monde na mokili na biso oyo ezali démon. Nabandi bandeko bososoli. Tie monana na nzoto boye, omonana na nzoto boye utaka na molimo. Na sanza, esanzi oyo elatisi yo, ebimisi yo na bomoi. Elatisi yo nzoto minzoto. Meme pilipili wana, yango esengeli osenga. Mpeve wana esala oyo esala pilipili esala kati na yo na nzoto ntango nyonso. Maki kima na Kikongo eloko kima eza mbangu. Pili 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 na yo ekocharge yo, ekozongisa yo, ekoregenere yo. Yango okotokatoka ntango okolia okotoko ngo. Na elilingi oyo mpona kokoso oyo bakoko batiki ezala na Ezali telefone tufi oyo. Nakoloba kaka tata Ngonde oyo chantre. En tout cas, esali nga pasi pe lokola koko motema bomama ya mawa. Ntango tozwi ma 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 wana ya m kuna obalusi na eza kaka mawa, esali mawa, ezala kaka na bato oyo baza na motema ya malamu, po mibali pe bazali bamama baza. Me yo olandaki kote ya papa Roma Chora te tufi. Nayebi ke lokola ba oyo pe baza na baloposo yango bayoki yo, kasi biloko eleki tika eza koyoka. Soki oyoki bokozongelaki bobino. Moto azangi bolingo amona Nzambe te. Oza ndeko na nga moyindo, il faut esalelaka mosala bakoko po toya na mabele po tosala malamu, po malamu esi ezongi. Esenga pe makambo ebele po bakita na biso batiaki bakodia oyo bango babengi code ya bapapier, batia bacouleur oyo babengi l'argent, oyo ezali ba agent na bango po estope makambo mosusu. Mais biso tozali fin du monde te, bango mo bakomaki bayebi ntina. Biso tozali tozanga ebandeli, tozanga suka. Bakoko na biso batalisa biso te ke mokili ebanda boye esuka pe boye te. Tozala tozali tokozalaka. Mokokoli esili, mokokoli eboti lisusu bantene, eboti lisusu makasa, eboti lisusu banyoka, suki kokodikoko otie na mabele, eboti lisusu nzete. Nyonso eza biso toloba, tolobi, tolobaka. Tala lelo oyo maloba nalingi nasukisa lisusu mpo na ndeko na ngai Ferre. Bandeko, eza te mpo tolobaka moto aza malamu, aza asala mpe malamu total te. Moto na moto aza na malamu na ye mingi asala, mosusu aza mpe na malamu te mingi asala, mais nyonso efutamaka kaka na se. La Ferre, hein? Est-ce que boyebi ke ntango bakangaki ye na prison liboso, o mwana mwana na ye ya mwasi ebimaki bongo, boyebi te ke ezalaki prison break? Ke po totika yo, fosala boye, fosala boye, fosala boye. Ye moko ayebi yaya oyo eza ngonga malamu. Kokogola banga makambo, makambo emesana kobanga yo. Tala leki na yo oyo, soki gola akendaka wana atika nzoto, tala bato ndenge balobaki. Lelo bazoseka yo, balimine yo, balimine yo, baboyi obeta concert. Yo moko oyebi ntina yaya kosala te mpo bato bamona yo, mpo bamosusu ndenge bapesi basimateri na bacontrat moko boye, afo beta na sale oyo, tomatisa yo, tosala boye boye, il faut tosala boye, il faut bato mosusu bakende, bakende na mopepe, bato bakende na molimo, tozwa baénergie na bango. Yaya, 2025 oyo yaya kiyungulu ebanda, ebandi mpe kobandaka. Bato batikaki kiyungulu mpe na ndenge ya fiziki. Tala lelo oyo ntango toyemba, bandeko bayebi nalobaka yango, nalela mutakala na badem sorte mutakala oyo alati elamba te, ata oboyi soki olingi osuba kotikala bolumbu kote wana, ata balati so elamba chinois batie kodia mpo osuba kotikala, mpo bakoko bamona ndenge basalela yo, mpo owuta mutaka, owuta mutakala ozonga. Tolobi bakaka bavutukidi, bavutukidi lelo te, bazonga deja. Bandeko boyoka, boyokaki mutakala lata kupe akolata te, mutakala lata kupe nakolata te. Atala lelo oyo ekombi oyembama, yo ozoyoka yango kaka boye. Ezaka nde tolobela bino ti bandeko babeti maboko mpo Papa Roma Tufi ayaki na stade, bavandi na stade de Martyrs na tata Tshilombo, bato bazobeta maboko. Felix oyebela match esili ta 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 ta. Bato bayokaki yango bongo. Me biso bakoko mpe bakokololo na biso bayokisaka biso lolenge baloba, soki ozali nanu elenge, yekola koyeba tala kwanga. Koke kotuna tala kwanga te, ça veut dire yekola koluka. Toyokaka na M mpe na W, ngolu bakoko apesa biso. Totalisaki bino elingi koloba nini? Tala te Papa Roma oyo ozokanga ba oyo ya biso, botya bango minduki boye, oyebela match esili. Yaya wana biso na ngomba mbangu mbangu mikolo misato bashaine na bango ekweya, bamoto akoka te, die akoka te. Kasi repo oyo touti koloba kuna, achangea makanisi, atindi petit die na butu. Macron tufi ake na Bandal, Ekala esengaki kaka na moi ti bachangeaka ko badie na bapetit die. Eza bango, eza bango Bible. Me biso tozala, tozali, tokozalaka oyo ya bosolo ya motu likolo 243. Oh, yo basali yo mwasi, okoma mobali na ndenge il faut baivre yo, Bapesa yo nzoto ya Yesu, makila ya Yesu, mpo miyeba te likolo ya bilialia. Voilà bandeko, tata Ferre, entre parenthèse, moyindo ndoi ya moi, moyindo ndoi ya moi, moto milinga oyo tolobaki te, toloba, tolobi, tokolobaka, tolobaki yango. Tala lelo oyo, Kongo, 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 nanko nanko nanko, koko koko koko, kokololo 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 kokololo, kolo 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 kolo, kakaka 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 kakaka, kokoriko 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 kokoriko, nga nga nga, ntango ifwele, ntango ifilamele, nga nga nga. Otep, c'est Kalala Omutunde. Je vous remercie de m'avoir rejoint. Comme vous le savez, ensemble, nous allons célébrer le génie africain. À très bientôt.